Bonjour, na bandeko na nga nyonso na pesi bino mbote mingi. Merci beaucoup na bino sobo disposa ntala bino pona otala mama ilia nitu. Tupo na kuluka mama ilia nitu. Tamo ndalo baraki eba na bo benga ba mama bo sanini bo benga ba papa. Bino mama ilia nitu. Ngayo na pesi bino mbote bele. Ewe ma vipi. Muko wazima, est-ce que vous allez bien? En fait, moi ça va si vous allez bien. Moi de mon côté, tout va bien avec Jésus Christ de Nazareth. Nzambazo sala ngolo, nzambazo sala grâce kimia. Ezali bino pe boye bisanga sou boza manan paske ngana bino to sola kaboy. Pona ndekwa koute nangam kwa albo sou kwa yibinga te naza maman ili anito. Naza la service traiteur et décoration la providence. Service traiteur la providence, maman Eliane Nitu. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, le Bokoya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, la Providence, Mama Eliane Nitu. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Mama Eliane Nitu. Réservez vite pour confirmer, Mama Eliane Nitu. Service traiteur, la Providence, Balambi Lelo, Bolie Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence, toujours. La Providence, caca. La Providence pour tous. Mama Eliane Nitu. Gloire à Dieu. De commencer la Providence, il y a une bonne émission où il y a préparé nous pour le mariage. Émission préparé nous pour le mariage, j'ai la canne pour la préparer. Côté à Bananabiso, où il y a un bakéna zélé à ma balade. Côté à Obaza de Genakati à ma balade, à Bakoko Bongisa. Côté à Obasi Babi, ma pomba la Simasuki Bazui, Babé Bissaso Bazaki, à Mote Bassaline, Babongisa Pinza, Malam. Émission Oyo, n'a pas que ça pour la Babi Saté, mais Ezalakande, pour Nako Bongisa, maman Yanitu. Na pesi bino ba bizwe bene ba ebangai ba e obulingaka ngai. Na lobe ke mwa de septembre oyo eza mwa o na kwembe la bate bele ba joyeux anniversaire. Mwa de septembre o pour commencer eza na no mwa oyo o ya ngai 1m85 fukunkana na nga mwona. Eza mwa oyo fukunkana na nga akota na se ya mwa ina mokili onza mba beke ale malus bimisa o ayo mwona liboso. Ya mukolo na mukili ya na mois de septembre oyo donc ye pe joyeux anniversaire za baba tela to ko yembele kala mingi te mois de septembre oyo ezali mois oyo atoba cholanga na zanga mama mama nanga alisi ndombele mama nanga alisi ndombele abota mwana mois de septembre tango na etanga ko kata ko yembele joyeux anniversaire mois de septembre ezali oyo ngai ya motema Dina Lando, Dina Ngolo, moi c'est Monsieur Aurélien Ngolo. Dina Lando, la couturière, à Botama Pekana, mois de septembre. Mois de septembre, Oyo Pekaka, et Botando Inanga, Elia Mamba, à Botama, mois de septembre. Mois de septembre, Oyo, et Bota Inès Mamba, à Botama, mois de septembre. Bangunyoso, au fur et à mesure, tu vas mutuna mutuna colonel, botamaki, tu vas yébela, joyeux anniversaire. Alors, pour aller le, tous les 4 septembre, tous les yébela, maman Eve Bankourou, avant d'acanabisi Saint-Georges. Toza koyembe la maman Eve, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, bota mama l'amour. Happy birthday to you, maman Eve Bankourou.
Joyeux anniversaire, bota mama l'amour. Joyeux anniversaire, zaba yo, mama eve bankuru. Joyeux anniversaire. Le lot, ça, le 4 septembre 2020. To peux si zame, merci pour la bota l'amour, ya mama la douce mama eve bankuru, ya vanda kanabisi. Bussy Saint-Georges, n'est-ce qu'il y a pas à Vandaka? Na, Bussy Saint-Georges, est-ce qu'il y a à Vandaka? Joyeux anniversaire, na yo, nzambe abate, la bate, lo, kende, li bosso, vraiment, aussi mise, tant qu'on le bossa, nini, aussi mina, libéné. Ba, gros bisous, na, oyanga, y'a tant qu'on passe plein à Bissé, moya, béa, Zakari, wana poumon, y'a béa, Zakari, na, seul, ba, bisous, ébélé. Toro, solo, la, na, bino, le, ba, maman. Tango musu biso moto miluke la kapasi. Ba pasi musu so izake vani na ngo biso moko to miluke li. Ma bala oyo so kinza basa pa, peso li balo so bali. Vanda. Oye biso ko so bali eh. O bani ko zonga ko tala sima. O kwa yako zuko malibanga ya mungu aluko la mwasi ya lot. Ifo ko sana tansyo. Ba mama. Mutu nyo so zana espo ravina ye. Mutu nyo so ana bolingwa bomwana. Bolingwa bomwana ezala katango nanu. Mutu akoli nana mutu te. Diego kwa wakane mutu akobala yote. Ba musu so ba Diego kwa babala bango. Ba musu za ba Diego ka o te za ka nenge etapa vi etanga maki pona nini mwasi oyo so bali okoti na ndako na libala okende ko bebi sa vi na yo kaka pona eloko ya kala mobali bozala ka netango za ka na 17 ans mobali bozala netango za ka na 15 ans un petit copain de rien du tout oso ko mwasi ya libala bala ti su alliance ba bali na miso ya leta ba bali na miso ya nzambe ba bali na miso ya fami okende ko bebi sa libala libala o bebi se bandi ko mema bana na li wa libale bandi ko mema liwa na kati ya ndaku mwasi ya memi liwa na kati ya ndaku pona nini otali sima okomi lokola mwasi ya Lot babaki otala sima te tango acheka bopan acheka libanga ya mungwa tosaka ba emission oyo po ete ya tosaka ba emission pona ede tosaka ba emission pona ede tosaka ba emission ka pona koseka te na mela mai Irene Macedo kuma ekomi yange ekomi leki kubasadi langa kubadilanga kubasadilanga kubamelelanga maya malini aha oh maya lengi na kolobanga pa maya uti te o discretion ce qui mon tapé sur maya alobi mama ne ni tunena na pesa maya nanga boye lobanga ke matiti la ngoleza saka na tuluza pesa nga maya kobenanga na bomba te mais ce qui mama mette na Toulouse après si n'abîme eh n'est la personne mais n'a pas boyé et très calme n'est pas anonyme na olo banana pété na kocha na n'est pas anonyme ceux qui maman Bernice a le bien raqué eh maman Nito mon est la personne super wana ya rose en tout cas la question pendant bateau bateau comment mon raqué oh tu pas maman Bernice na kola qui s'en anga yo tine la maman olo banana maman tu colo bateau mon raqué na mon tasse écrit na bon banana olo banana t'es olo na na t'es cause na tine maman Nito maya kote na olo bate yo bisa maman tu mon est sur sa bon maman tu kanye mon raqué comment gâte na kolo banana t'es ndeko mwasa za kolela bana bakomi kokende ye bana bakomi kokende lisolo uti na Swiss bana bakomi kokende ndeko mwasi pona nini boyo ka lisolo naza kobetela bino bofungola matoyi ba mama eza pona esunga na baka ke misho za kapona kobebisa te za kapona kobongza eza pona aid ba o na ba tribiche te ba o peut-être ozeki na ozeki na posa ya kosala ka mobo na zunga ya mobali na nga ya bomwana na zunga ya mobali na nga kala ye ba ke liwa ezalaka ye ba ke mobali musu ba 5 sekena mbanda te yeba ke soki osoko mwasa libala ekomi na ba interdit mo bozama ka musu se fo sala te soki olingi ozala libre ozo kusala ba ba kopela na nsaka lo tanga ba na école primaire o tanga na ba na école secondaire ko sala engagement te ya libala eza na bikolo musu ba pese mo ya libala ba la ke na kango ma beba lobela ngo par exemple na ba luba ne bolo baka chiba u eza na kana ngo kindo kite eza kana ngo soki sine e akaka ka malo ba balo baka kaka soki ba ko pese mo ya libala ba ko pese mo ya libala samedi vendredi basi balobela ki mwa baba bi mbongo wa libala to pesa na kati ya ndako oyo soki ka mwa so ya sote bi mana biso soka sote mwa libala pa ko kenda sana ni akutana na liwa soko kuto za makasi imemaka bana il faut qu'on sala très attention oh bilo ko so lia ki de choses so sans que zungela ngo mama ti ko za mbwa pose bi sans ngo zungela ngo
kozunge na kababisanza wana te biloko soli eko sanzi mama kozunge la te mama la biso oyo aza kolela aza na mboka Swiss ye moko muta ebisinga ke mama ilia netu olubaka ke emisyon eza kuna wabibi sate mepona kubungisa lona peso li solo oyo obete yongo po eko kwede batu mususu mama la biso nakata Swiss nenga aza wana zaki na mobali mobali ba zaki na ye mobali na ye penza ya Kongo ba wuta na ye Kongo ba ya na ye penza na poto ba buti na ye ba na katre bana 4 s'il vous plaît ba uta Congo ba boti bana 4 ba vanda kana Swiss alors mon de kona biso na mwasi ana ba de kona bazala ana France aye vacances pona kotala ba de kona awa na France tango aye vacances kotala ba de kona ye nenge zalaka ki etobi monketo ke kotambola na Chateau Rouge ko bima ba bima ki ba ki kotambola na Chateau Rouge mwasi wana aki kotana na kope na ye ya kala na Chateau Rouge kope ngo pe marié aza pe na mwasi na ye mususu basi ba balana deja ba kotali ba pesa ni mbote sans pourtant que ni copain on a vu ça moi c'est que oh yo azara copine nga ya bomwa na lobite ah oh yo petite na sa ndeka ezara petite sœur nga ya quartier to kolani na quartier moko kuna na kin mazala ka petite ami copine ya bomwa na tant bazo ko copine wa age ni moi moi ça zara na 15 ans moi na mobala zara na 17 ans botala age moi ça zara na 15 ans mobala na 17 ans mutu mutu seli chemin na ye bakabone kina bobi banana kin moi na moi c'est ko bala moi c'est mobali musu mobali oyo abaleke penza mbongo pa ba parents mariage makambutu ayiko meme na poto ba yiko banda vie ensemble na poto ba vanda na Swiss kolongo na Swiss ko ye Paris Chateau Rouge al roi zanda munene na kati ya mboka ya biswa France ndenge bakendeki na Chateau Rouge ndenge bakende ko kutana na kopena na karawana koma na Patrick ta bakute na Patrick ba sololi ba sali ba echange ba numero ya telephone yo mwasi Magali ayaki epaya ndeko na ya mwasi akamati numero ya telephone na Patrick a glisse ke numero ya telephone ndenge mbote ka kosola komi ba mo na papier a glisse numero ya telephone ndenge glisse ke numero ya telephone ya zoki numero abengi Patrick apesi Patrick adresse yale kina mwa se sika kumena kina France Patrick ayi wana ayi kota la ye nenge Patrick ayi kota la ye ba solo ba nostalgie ba zong si bolingo na bango ye na Patrick Magali na Patrick ba zong si bolingo Magali mwa se li bala mama ya bana 4 ayi France na vacances na bana ata mwa na Chateau Rouge akute na bolingo na kala Patrick ba zong si bolingo ba komi ko bima bango mi bale atiki leki nena ndako ona bimina na Patrick neke dole na Patrick abimina Patrick ba kei kolia ba kikolia na kolia wana balika ka McDonald's te me balie pe makamunyo sote ba koti na kati ya makembe ba beti matuza comme il se doit pona nini no sete ya bomwa na ndi bakuta na ki me patika za deja maria sa bali sa pe na mwasi magali pe a sa bali bango so de deux côtés mutu na mutu aza na engagement botala bêtise ko ba mbale ba sali komi komi mabango na ememi bana na liwa sikoyo azongi Swiss ba garder contact bolingo komi aba WhatsApp bolingo komi aba WhatsApp WhatsApp karate komi ka mkemke leki na ngana para zobela na kiko tala leki na pare alambi pe leki ne nenge za awa soki mobali na ngana bengi ozobela ya ngana na zoya kotala yo leki asa nini asa soumettre ka na ordre ya pesi aso ko sani ay ko tala tamba ko ya ako koma ta pa leki te ba pesa ni ba rendez-vous na Patrick ba bimi na Patrick ba kesa ba bêtise na bango tamba so sa ba bêtise na bango ay pa leki ngana sali nini ngana zongi okay ngana zongi ako sa tamsu deux jours auti Swiss ay ya sali deux jours azongi alors vacances mousse ou teki koleka outi na bana na na Swiss aye na bana na vacances nenga yaka mingi epa de kone awa na France mobali pa mesana ke a mwa sina ke na mingi mingi na France epa ya petite sœur na ye nenge ba yaki na bana na ye awa awa pse ki mobali ke non tan to outa France to kene pe mwa mouke na Allemagne to kene na Allemagne to kovanda pe mwa in semaine epa leki oye Allemagne avant na zonga Swiss ok ya pa de souci ok ne na yo mobali a tiki ya mike non ake 3 semaines na vacances na bana ne ba vacances ko tikole kande bomoni ba vacances nenge ezalaka awa ni nazo bisebina zeli sala vacances ote ba vacances ya ne passé avant to zane on a 2019 2020 ya makambulika kina 2019 abimi na vacances na bana ba ye ko ye ba ye akomele pa leki na ye ya awa na France tanga komi na France ba vandi ko vanda wana tika ka bana ke ndaka ne ko sala limbele na ye akenda kosala na ye bozo ba na ye na makamu na ye wana Patrick alors tango bakomi kokende na Allemagne asimi nzela atie Patrick na mutuka basimi nzela bakende na Allemagne epa leki na ya Allemagne ndenge bakendeki epa ya leki ya Allemagne ye na mobali na ye wana na bana na ye kadre basimi nzela na mobali bakende na Allemagne pourquoi parce que baleki wana pe
na kokola na bango bayebi ke yaya azalaka na copain oyo akala Patrick parce que baba ta quartier moko ya azaka na copain oyo Patrick ki bayebi bazaki bana bayebi ke azalaka copain ya yaya yaya sabali me azanda kwa libala baleki leki wa France azana mobali te azaka na ye moko na bana na ye azaka kwa na Patrick na nda kwa leki me leki wa Allemagne lokwa azana mobali akena bana na Allemagne balongo na Patrick koma na Allemagne akomi na nda kuya leki leki abi hey, yaya awa te. Awa pa nanga ete po mobali nanga na ko kotso na na makamu na mobali ate bazi hotel ba komi kovana na hotel ayaka na moyi e pa nde kwa vandi mwa mke mke akenda kovana nani na hotel sikoyo mobali aleki na yebi ka kenenga za wana azuke ne pepa ya baninga mususu nenga kivakasa tiki bana ngo ta mwana bana ate nzoka nde akenda na hotel tiki bana naye akikovana na hotel na makamu naye oyo Patrick bakuta na kine na Chateau Rouge. Alors, nini ekomeli mama na biso onde kwa na biso oya mwasi Magali. Magali nenga vanda kibongo na makangu na ewana. Magali, basisi vakansi, bazongi France, bazongi na mboka na bongo sika bavanda ka na Swiss. Nenge bazongi na Swiss, nenge zala akaka, papa bandiko tu na bana. Sa ete le vakansi, vakansi leka ki nenge nini. Ba mwona ki tonto Patrick. Ba koma ki na mon message ceux qui baye ba mon tonton Patrick ba mon tonton Patrick mais tout renenga ba kenda ki na vacances na Allemagne na tonton Patrick ba na tout ba goma ma kambute mwana oya muke ya 6 ans ebisi papa abi oui c'était bien on était parti mais là bas en Allemagne on n'était pas avec maman parce que maman était partie avec tonton tu sais qu'on était parti avec tonton Patrick pour signaler ki ba na tonton ba na tonton c'est ka ba na ba bleu mwana oya li bosso c'est ki na 10 ans mwana oya na ki 8 ans Bazana mwana 10 ans, bana mwana 8 ans, bana mwana 6 ans, bana mwana 4 ans. Bazana bana 4. Na meli mai. Mwana wa 6 ans mtabike, vakansi leki bien. Mende tokenda ki boye na mama. Toza yaki na mama, tokenda ki, bonde tokenda tozo ki pe tonto Patrick. Na wapi, na France, tokenda ki na tonto Patrick, e pa etanti na Allemagne. Tolongo na tonto Patrick. Tozongi na France biso te apesi nenga batambola ki mwana bi papa le bi tiens tiens Patrick ah oui mais Patrick oya za ex ya mwasi na ngai te avandi si mwasi abi mwasi yebi sa ngai aboko lobo eske non non abi yo ke aki mbala moko droit po mwasa ko sete yo okende ki na Patrick na bana na nga na man Patrick oya kopen obo zangane na kin webi misa koko se kuka ki sote ya Alinga beta monoko. Mobala tu telephone na ye. Aboto le telephone. Tama mobala tali telephone. Se la wakye komona ba communication nyonso. Ya Patrick na Magali. Amoni ba photo ya Patrick. Amoni ba photo ya Magali. Nenge nini? Basala nini? Bazunga saki bo limona baro. Mobala ya kamatika numero ya telephone ya Patrick. Tama zi numero ya telephone ya Patrick. Mobala ni pe ana bato na France. Ape na bato ya quartier moko. Bazana ye wapi. Awa na mboka ya France. Abandi ko sala banquette akoko kozo Patrick. Kota sa Patrick yo zaka na mwasi, bozonga ni na mwasi, mama namba. Mobali tango azui ba coordonner a Patrick a looki na nenga batuna a France. Ba bi se oui Patrick asa awa, mais asa bala za pe na mwasi na ndaku, mwasi na ndaku bazana bana mibale. Mobali a dubo pe sanga numero ya mwasi na ye. Puis mutu na zaki ana France, a pe se numero ya mwasi. Mobali a zui telephone. A bengi mwasi, mwasi, komo no entel, nga komo na nga entel, naza mobali ya Magali, toza la ka ana Suisse, tcha o parle na solo la mobali na yupe ayoka. Mobali mbala moko, mwasa tcha o parle, negeza awa tala mwasi na nga gina France, mwasi na nga labu mwana za laka mwasi ya Patrick, mobali apesye detay nyoso, mobali na yu akideki na mwasi na nga na Allemagne, oui, effectivement, akideki na Allemagne, ayaki tala na ba ombia. Pona hepsi ki mwasa na keko kumona Allemagne na oya ba, kopa nga kendeki nini, ayika na ba ombia kaka. Vwachi utepe ba ombia ya mwa kendeki inti mena Allemagne. Asisi ba ombia neso yekina magazin ya Aldi, ayina ua na France. Mbala libi kwa, mwasa libi kwa? Mwasa tali pi mbala do oko banga teze la, atinda foto boya tala o. Magali utukuta na ki mwona kartina bino, ye yote boye na boye, bitumbe bandina kati ya nako. Mbule bandina kati ya nako.
mobala lubine ko osi la ka boete yo fo kende ko vanda na Patrick fo tika ngana bana ozo kende mwasi ngana bana na mbongo bolingo na bomwana ozongeli yango ifo mwana na ba conversation bolingo na biso ya bomwana baba ni mama olinga mobali tango ozaka na 15 ans mobali azana na 17 ans boka bwana na bino prétend ani ukende ko zungela mobali wana na likamune ndelo ko ope age 15 ans akina mama longa te ba bolingo na bana kiesa la kana ko penza malonga te na mutuma longa te atama daga daga peza la kana kote malonge za la kate eloko nino kebebe selibala na yo kaka boy bikolo nyoso ya hivyo kwa usaka na kote abose ni kiyeba bala ina bata bachiba o mobali na emu lumba bata bachiba o basala kabikila soki ba yeko bala yo bapesi mongu alibala basaka kabalobe laka mongu alibala wana nano balobe nike mwasi oyo soka sote mongu alibala o komo na ngu liwa nenge toza kolo baboye liwa ekotela kina ndako chiba wane de kangana nuye mwasi e kanga kiena nutela makila makasi po ezaka soki erate mwasi eko kanga pe bana we efektivme kanga ki mwana soki mwana aza kobela maladi wana chiba wabi kolo ba yeba kabayabi ke oyo mama na ye asota ki mwana liba la tambo laki bakufeli mwana moko likolo ya nini mwasi azonga ki atalisi malokola mwasi alota tika lokola libanga ya mungwa lokola ya dumeki bosa la katanshi na bikolo bozo kende ko bala tango zako bala bebe sakumna ekolo wane wa luba izaka na chiba u ekolo bali ya kabatu soko kio kota ba nundu kwa bebe ba yenzi basa batu kinti udi okio kota ba embadi bebe sakumna batu ba embadi yo basa naka batu ba noko okio batu ba kipa kana ba wate babe njipa baba ngala mwala mwala tokio bato na mwana nwa libando yena mwala mwala ba boya kate ba mongo ba boya kate bazo kana ba mongo ba boya kana soko lingi ko bota ndenge wana toza na mobali bala na yo mongo papa mongo baki pakate wato ina bana combien bango baki pa na bango te bazoka na bango meza na bikolo musona na ba interdit mingi mo siko baki ko bala famille ya mobali baki ko bala yo ko kanisa te ke bakola ba bali yo yo za mkongo chiba we ko zote ko zwa yo parce que boyo baka kibri batu bala ba luba famba ya ko ba mbongo wana basaka ka ba lobela ka yango ba bi mbongo yo mo si akuti ko sote ya ngote so ki a sote mongo ko mona ngo ni wala po ba pesa ina no somo ko la sote ki mongo ni bala akiko linga mobali banda abe mwana moko akofi bango mobala bi mobala boya ki tan ko mobali ba bisekel ka mwana azongela ke so mwasi te nzoto te nini te problem na famia ye bisi mwasi ah yo fo bi mafut ka ngai na bana e banya mwa matata ti basekine ni bakabona ki mobala bi jamais nzoto yo etonda misuni boye opese mwana mwa mutu no bozakane na bo mwana ya bo mwana ana sa hebe ti wana bo mwana sa bosa na kina yango siko yango mwana ona kimukolo ngana ko sangisa te jamais na ko sangisa te mobali ona boya ki ko sangisa nzoto na ye na mwa garson oyo ezaki ya bomwana tango balingana kaka na bomwana garson azaka na 17 botala nanu ke kompe mwa ya bomwana azaka na 17 mwasi azaka na 15 eloko nini nostalgie niyo kotikala na moto ba age wana botala ndenge nini basi ebele baza kobebisa mabala na bango likolo ya sentiment ya seconde basi ebele bakoma kobenga mibali fukobo ifatiki likolo ya lokoso ya nzoto bamama botika lokoso ya nzoto botika baposa ya nzoto eza kobebisa bino mabala baposa ya nzoto eza bomelisa mibali bamaxi bien-être bomelisa mibali bakongo bololo bomelisa mibali batanga wi soki mobali azala na makasi eloko ni okokende koluka mobali wana sikoyo oyo yo bomeli libala na yo eske ye babwani na mwasi te mwasi alobi te wana nda za mobulu aza ndumba abebisi libala na ye nga na kobwa mobali na nga te mpona mbanda jaja na tika mobali mpona mwasi mosusu libali ekufi mwana moko akufi bango mwana akufi mobali azaka oblige fa zonga na Congo akende na kini po akende osali nini kotalisa na bafami na ye ndenge makambo eleki na mboka ya poto bref baoyo baza baluba so baza kotala baza kokomprendre makambo nini oyo nga naza koloba parce que fo ozala moluba po komprendre makambo oyo nga nazoloba yango naza koyebisa bino bamama posa ya nzoto ebebisaka vi posa ya nzoto ememaka maladi na nzoto ya moto posa ya nzoto ememaka liwa posa ya nzoto ebebisaka vi botala mwana moko akufi bango mwana akufi bango likolo ya nini mama oke kotambola posa ya nzoto bamama mingi boza kobebisa bavi likolo ya baposa ya nzoto bamama epolaka nango posa ya nzoto soko omoni eleki yo makasi mama sambela loba satana eloin tan de mwa satana tika ngai siko bongi bali bake mutu nyonso sokutana mwa kopena kana kopina kafu bozokanakaka bolingo mpona nini mpona nini bamama bamama bomipesa barespe bamama oyo ese eleka nzeba moko kaki ya mitu ayemba nene
Oye leke se leka. Nde mou mwede a misa yimba kabo. Oye se leka, e se leka. Yaya, o salaka na 15 ans. Mwana mwasi ya 15 ans. Mwabala zaka na 17 ans. Boli mwa mwa nengeni sentima nengeni obo zeki na ngo. Obo tika na ngo na mituke niko bebi se libala na yo. Ka aposa ako dekone. Libale kufakate, libale kufi. Mwana kufakate, mwana kufi. Me! Patrick na mwasi na nda kubaka wanite o. Patrick na mwasi na nda kubazali. Nani aza kule lasini muta pedra na mwana. Eza Magali. Voilà mame ili anitu makamu na bise unana poko alelo. Yango wana. Ba mama. Posa nzote za kubaby sila batu makamu ibele. Ba mama. Melissa mubali na umaksi bien etre. Salila mubali na umba tanga wesi. Luka ba matitia bokoko ezali. Me ba mama potende bokomi lo koso makasi. Bokomi sime mibali bakobo ifatige. To vanda kana poto. Okokina yoko okosiklate samedi dimanche. Za problem te. Me mikola na musu tika mubali akendaka musala. Po kendaka musala. Li kambu nini ya mwana baposa mwanzoto. Mikoma kaka ba mama kaka. Nga kutine ya sawa. Baposa nzoto kutineke za. Mbali kutu. Azoko kana ente. Akuma kaka ini miniti. Yona ajno yuba kena na kumede miniti. Pema nguwa uza nguwa ya ninge nini. Kumede miniti yu lingi. Ataba kena hui di miniti. Ono biso kwa linga baki neno 15 miniti. Lua kine no. Qu'est-ce qui ne va pas avec les femmes d'aujourd'hui? Les Camerounais, tout le monde a papa, on a dit ça, maman a dit ça. Au moins, mon bal n'a koufi, mon bal a fait 40, maman a 35, tout le monde. Maman a balé les sous, tout le monde a fait beaucoup de liban, zuba, koko. Type maman a koufi, maman a koufi. Y'a on a dit ça, maman, bon, tika kozunga la mibali a kala. Bon, tika kozunga la mibali a kala. Eza kome maba niwa, eza ko baby sa ba vipe, eza éducation malamu te pona bala. Bon, t'as la suko bana. Yo kanisa ki bana baza ma elete, mais papa a tout ni bana. Vaye, je l'équipe bien. Oh, bah, qui pas quitte, oui, ça a été. Oh, ça a été éveillé. Après ces explications. Voyage, tu connais pas tantine Bibiche, tu connais que tonton Patrick, tu connais pas tantine Boye, mais maman c'est quoi ça la wanate, maman bah non, qui n'a tonton Patrick. Papa, pa bien, n'a pas ce que moi, moi, ça en bas, le copain, copine. Ah, vous avez un mouvement, vous avez un mouvement, vous avez un mouvement, vous avez un mouvement, vous Patrick. Tant que vous avez un mouvement, vous avez un mouvement, vous avez un Patrick. Arrobat, so qui kaka Patrick, à mon quoi, Patrick a moyeté. Patrick, Patrick a moyeté. Bah, Patrick, de ce moment, mona, à ce moment, la boule à Patrick, oyo, yo, zala kanae. Ma kamouna, tu sois ba mama lelo yango, to salangere, to salake, ba to tika ko bebisa ba vina biso ka boye. To tika ko bebisa ba vi ba mama. Contentez-vous de ce que vous avez. Ata mon bal akenda ka 1 minute, li kamboute tika kende 1 minute. Je vois ça pas qu'il y a 2 minutes, je me souviens à 3 minutes, maman. Bah, maman, mini baza kotona, te, bah, maman, ça va dire que c'est bah, pour ça, zote, bah, ni ko ça, bah, maman. Pour na nini, bah, maman, moi, c'est quoi, ça, pour ça, zote, quoi, mon balité. Ce qui, moi, c'est pour ça, zote, mais que, comme, il peut obséder, ça, ma lamonté. Moi, c'est quoi, ça, n'a pas pour ça, zote, belé, belé, te, tika, mon balé, ça, n'a pas pour ça, zote, belé. Bah, maman, mon balé, ça, n'a pas papa pour ni te. Mobali akola la te kaka ernyoso baluka ernyoso baluka suko moneza malade fe toi soigner kende na bosa ti fe no kosambe ta musaza milimo bakoko na yo e ya milimo moko bo ilata ona nzoto bonde la pona parce que moi si akoza ba posa nzoto plus no kwa malaria te eza mabe makasi za bien te pona lilo na kanisi to pesa na bino to suki na bino wana na pesa ba bote na ngebele na ba mama na nga nyoso ba mama na nga tulusi bino zo muziki etoile filante na pesa bino ba bote mama Charlotte muziki etoile filante na pesa bote na ye bele mama to muziki etoile filante na pesa bote na yo mama matondo na pesa bote Mama Christine na pesi mbote, Mantimba mama Sage na pesi mbote, bino nyoso ba mama nanga, mama Isabelle na Motoba na pesi ba mbote ebele, bino nyoso antuka ba mbote na bino ebele, oya ngai moko ha, matiti langolese, de gros bisous. Mama mete na bingo 3 fa, batela nga papa edo malamu. Ko tseka ina sali pekalinga kayo malamu. Po ba tusoba wali kananzela ba soba mwona. Babi te, wana to simba te. Jawakana, edo, azamo bali abatu ya mete o. Mama mete, babizu ebele ya ngande kona sali babizu ebele. O, bel kon mwa. Ma Pauline Irlande, je te fais de gros bisous. Embrasse linga papa Romel, baba bisous ou te pa ma jimel. Jimel, na robenga. Na pesa ba bisou ebele na kobenga o ma jimel. Mama Chantal kile, pense la kaka papa kile ba bisou ba awa. Parce que awa eza ya yo, mama liya na pesa na matama na ba mouzu kaka. Oh, mama Eugenie mongai, ba bisou na yo ebele o, mama Eugenie, pense la kaka papa mongai ba bisou na ye ebele. Merci mingi na bino nyonso, de bo disposa tan na bino na melamay na ngay.
D'abord, c'est quand même, il n'y aura pas de routine. Merci beaucoup à toi. Lekia Moto. Kachaka. Katia. Kalombo. Merci beaucoup pour la soukia. Eh, oui, mais qui est en train de se faire la soukia moi, t'as mis la rabbi moi, ben, parce que c'est comme un casse, Katia Kango Suki, ton coin habité. Katia Kangye mon roté, Marina, ben, ou sa basson. Katia, des gros bisous, Lekia Moto. Et voilà, ma bisou n'a pas souk et qui est pas, Marie Paul Lumbu, ba gros, gros bisous. Quand on a pas que Dieu vous bénisse, God bless you. Mungu wa bariki, tataza mkalo. Saku muna, nzamba nube nshadini bana betvonsi. Bye bye. Nataba chulanga na zanga mama e. Mama langa, lisi ndobe. Soki kaye bimi. Sige makabwezo uta hapi, ezo uta na kaye. Olivier Sele, soka kaye bimi. Sige makabwezo uta hapi, e uta na kaye. Mama ti, pesa ba mama monti. Nikuna bambote na bango ebele. Tata zamkalo sa kumunazama nimeshinilba na tuwa sula wae.